Balandi nyoso bolingaka émission na biso voilà nazaka toujours liboso na bino pona komemela bino un plaisir et surtout pona mabota na biso lelo na kozwa bino militier belete boyebi musala na yaka nango epa na bino pona ko encourager bino pona ko fortifier bino comme ngamo konaza toujours liboso na bino na zolanda lokolo ya mama boyebi mama Olive Lembe Kabila musala zo sala na mboka na biso pona mabota na biso yango biso bana na ye ba leki na ye ba ndeko na ye tolobi tolanda toujours lokola mama oyo zo sala na mboka na biso yango nga moko na lobaki na lingina kene na mboka na nga na kende kotala musala mama zo sala pona encouragement na kendaki na mboka ya Kindu abalisaki 543 militaires o bafandaki na mabala ba papa bazalaki na ba honoré ba mama te. Mama Olive Lembe Kabila azwaki likanisi wana koloba alingia honore ba mama alingia encourage ba papa ndenge nini bakofanda na ba mama na libala okoki kofanda na mwana batupamba te il faut toujours honorer alors na kozwa bino minute belete tolanda nanu lolenge nini mama Olive Lembe Kabila abalisaki ba militaire ezalaki esengo munene komona papa fandi na mama panda 50 ans abaliete. Mais maman Olive Lembe a eko kokisa mukano pe projet pe posa na bango et surtout pona kosunga mabota na biso tolanda nanu. Le séjour de l'épouse du chef de l'État à Kindu n'est pas de tout repos. La première dame de la République va également assister au mariage civil collectif des policiers et militaires dont elle est la marraine. Et c'est avec grande pompe que la cérémonie sera organisée après celle de Kinshasa et du Congo central. 543 hommes en uniforme, dont 343 militaires et 200 policiers, se sont dit oui devant l'officier de l'état civil, se passant des anneaux en promettant amour et fidélité. Thank you.
La régularisation de ces unions qui raniment la flamme du plus vieux couple, initiative de la première dame de la République, vient sortir ces foyers de l'incertitude, a déclaré le gouverneur Pascal Toutou Saloum. L'officier de l'état civil a rappelé à chacun ses droits et ses devoirs vis-à-vis de l'autre pour le bien-être de la famille qui est le socle d'une nation, a indiqué la coordinatrice de l'association des épouses de militaires et des policiers Georgette Ondekané. L'épouse du chef de l'État, fière d'avoir accompli sa mission, félicite les couples avant de prodiguer quelques conseils. Wamama nitawaomba hivi. Sisi wamama ndio socle, base, beton, sima ya nguvu ya nyumba. Sio leo anakuvalisha pete, kesho asubuhi, maswaya yote ulikuwa unafanya, unaitupa. Sio kesho asubuhi, kubembeleza papa haujue tena. Sio kesho asubuhi, adabu yote unatupa kumgongo. Sio kesho, hauchunge tena watoto vizuri. Sio kesho, asante, kusikilize, asante. Sio kesho, unaanza kutia fier na kuanza kutafuta divorce, aseme bon, jinsi inakuwa hivi, mie sasa nataka tuachane, juu ile nyumba fulani, ile parcele kule iko niibebe. Hapana. Kama mtu tunaolewa ni kwa sababu tuchunge vizuri wa papa wetu wenyewe, kuwa watoto wetu wa kwanza. Kwenu nyinyi wa baba, hii kutuvalisha pete ya ndoa leo isigeuke kuwa shantaje. Isigeuke kuwa shantaje ya kusema unatafuta tena nini? Nisha kukuoa, nisha kukuvalisha pete, uniache ni vivre. Hapana. Tuko na tuwa. Tuko na tuwa. Tuko na tuwa ya kukuuliza. Kwa sababu nyinyi na sisi ni kitu kimoja. Tuko na ile tuwa ya kuuliza. Kama unakuyaka vente, siku unakuya ventua ze, moyo wangu utagonga gonga sana. Sitakuwa na amani. Nitaanza. Nitapata inquietude. Alafu penye na kuona niko na droa ya kukuuliza, baba unatoka wapi? Sio. Sio. Sio kusema hivi mnatuoa, basi njo inakuwa tusiseme tena kitu, tusireklame kitu, tusiulize mshahara, tusiulize kitu chochote. Hapana. Jinsi mnakubali kutupatia valeur, iende ile valeur mpaka umwisho. Marie Olive Lembe Kabila remettra à chaque couple les certificats de mariage, une Bible et une enveloppe. Les mariés lui sont reconnaissants de les avoir soutenus à mettre fin à plusieurs années d'union libre. Ngai na sepeli na mama, hein, Olive Lembe, au mera makasi, abali ngai na mute mamoko kala bakato na ngai na zui ya nipala. Oyo. Merci beaucoup, je suis très heureux avec ce mariage, puisque maman Olive et on vivait comme ça. Sans mariage, cela me faisait vraiment chagrin. Mais aujourd'hui, je me suis marié devant l'état civil. Je sais que maman Alphonsine devient ma femme légitime.
Et à moins que la mort nous sépare, je suis très heureux pour la journée d'aujourd'hui. Et je remercie Maman Olivier pour tout ce qu'elle vient de faire pour nous. Là, il y a ce pelle mingi. On a éloqué Maman Olivier Lembe. Et vous savez, la mission de la province de Maniema. Nous allons qui condimater. Mais dans mon cas, nous sommes là. Nous sommes là. Nous mariage. Nazima eloko na ngai na mwambelope na sepeli nzambe ya pambola ye na mobali na ye bako kisa mikolo tikino oyo bako kufa biso pe tozali na bango elongo pona kosuka mabango pona ekolo na sepeli mingi na kei na mwasi na ngai yeyo oyo aziba biloko na ngai etat civil na maboka Mama Olivier ye moko adote ngai na kepe na nguya itake ngai su komisere adjoint Lutumba François na kei na madame na ngai Selua Bazili. Voilà, je crois que tu Kolanda ezala ki esengo munene vraiment komona ke ba papa ba se retrouver li susu komona mama apamboli bango abali si bango et puis asuka ki wana te apesa ki bango conseil alobi mama elingi koloba te po papa lelo abali yo nde o changer siko bizaleli no na kati na ndako po to bi ba mama ebele soki basi ba honore yo okomi ngando o changer bizaleli na ndako. Boti kolanda conseil à mama malgazo lobango na swahili alobi mama elingi koloba te lelo babaliyo nde okoma mutu makasi azongi pe kote ya ba papa alobi papa elingi koloba te lokola mama abaliyo lokolo bali mama nde okobanda koya na ndako na ba minuit na ba 0h batu na yo tete toza toujours na droit ya kotuna bino soki boye na retard na ndako en tout cas ezali esengo mingi e mama asala kibongo pona nini abalisa kibango pona kosunga mabota wezalaka soki lelo papa akufi bandeko ya mobali babotolaka biloko bazo reconnaître bana te me bakendaki kosala mariage civil pona ko reconnaître mama ata lelo papa azate po mama ayeba kozwa ko déclarer droit ya bana yango mama amemeli biso exemple yango wana en tout cas nzamba pambola mama Olive Lembe